En termes d'actualité, Ferre reste en actualité pendant plusieurs années que les autres. Ebele, baza na ba talent, mais balimwe. Mais tomoni Ferre a lancé nzembo moko boye, on dit c'est déjà écouté, mais ye soki komona ndenge aki Ferre. Ozwi ntango oyoka nzembo yango? Oyo obeta mwa sente boye. Eh. Nzembo ya bato soki ya bato ba jazz boye, ya yango bi inspiration esili eh. Tu sais que c'est vrai, tout ce que j'ai fait, je le fais pour toi. Regarde dans ton cœur et mes pensées. Je n'ai rien à cacher. Ça fait mal et que les gens bazoya kozwa ba vie privée bato baya koetale yango na media na ndenge ya mabe, ce n'est pas bien. Aza na bana, bana bakoli, bamonaka bato bafandi boye, balobama mabe ya batata na bango, ya bamama na bango, ce n'est pas propre. Donc lokola ye azwi idée ya kosala eloko ya bongo na Wera na kati, apatiente ata na 2023. Kasi ye bakosala ezali kaka mpo aza Fally, eza kaka mpo asalama, mpo aréussir vie na ye. Mpo ngai nandimi te, so ngai nasala orchestre sikoyo, nabeti morceau wana, papa na kotaxe nga ata 10 $. Amona Jérémi Yoka oluka na ye, mais bayebi ke Fally azwa. Oyoki nde esengeli moto ataxe kitoko te. Ndeko ya Congo, mpo na masolo ya culture ya Congo, oyoka masolo ya ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele. 24 heures sur 24 heures, s'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwana mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Eyokani. Merci de l'attention accordée, madame, monsieur. Bonjour et déjà bienvenue dans votre émission Micro Libre avec la vôtre, Jemima Ibele, le gros bébé de la presse congolaise, autrement dit la fille qui dérange. Comme vous le savez très bien que dans cette émission, nous parlons de la culture, nous parlons de social, nous parlons de tout. Alors sur ce plateau, je ne suis pas seule, je suis avec mon invité, hein, donc Jérémy Yoka, donc la voix du peuple, donc Nomos Boyebiye, Yetanga le bara, mwana mama, à la maison. En fait, c'est un peu de parler par rapport à l'actualité musicale. Évidemment, toko on touche moi ebele. Alors, je dis d'abord merci beaucoup à Guissol qui est de cette caméra et aussi merci beaucoup à Moïse le prof na montage. Merci encore une fois notre boss JB Koumalouta, le vrai pétrolier de Dallas, Babi Ado Senga, Maître Sengi Kingasen, toujours toujours depuis la Suisse, papa la Rossetti du Sengomoka, comité clé na Hollande, maman Belgique il y a 2 na Belgique, maman Belgique le 4, bato soki olingaka Jemima Ibele. Donc je suis avec Jérémy Yoka, tomeka mpe kosola, c'est un aîné, hein, na mosala tolandaka bato emboîta le pas, tomeka mpe kosola. Vraiment, c'est un plaisir pour moi nazala ne plateau moko Gisolo afungolanga, hein, donc bato ba mon invité oyo tozosola ne lelo. Donc Jérémy Yoka, bonjour, hein. Ouais, bonjour Jemima, le gros bébé de la presse. Et voilà, tout ça, biso. Moi, la deuxième fois, là, Yambo, pour moi, il Marambo Kado, Papa Wemba. Aujourd'hui, c'est la deuxième fois. D'abord, bonne santé. En tout cas, santé, nous avons besoin de grâce. Nega tout cela, nous avons besoin de bonne santé. Nous avons besoin de santé, c'est la bonne. L'activité, nous surtout, c'est bon. Communication dans la Lingala. Facile. Communication facile. Nous sommes en train de communiquer facilement. Communication facile. Et puis après, tu as créé deuxième concept. Bon, bah, concept, c'est ça, moi, mingi. Tu as ça, sous les potiers parlent. Et ça, émission, bon, kuna na yambara, yambara, ba, tenga bona koloba. Mais na yambara, peso mutu, mutu alingi ba yamba ye. To yamba wa, parce qu'il ça fait d'un potier qui parle. Donc, on va bien Jérémy Yoka, le potier, le père du moment. Mais à part ça, dans la bord, moro, zando discussion. Ba, et ça, zando, et ça, wenze. Wenza makanisi. Kota, sujet, ça dit, to discuter sur sujet, wana, piande makanisi na yo. Voilà. Pour tout ce que tu fais kala makambo ba communication, tout le baki idole ne zala pena zaka ba ba swe. Idole na ngai nga za ba idole ebele. Ya liboso ezalaki bolo bonzakwa. Ya mibale ezalaki kabulo mwana kabulo. Bato pena bapesa nga et puis papa na nga moko ekamba ye oleka. Et puis après bon ba fait na biso ba zacle bango ezalaki kaka fait travailler na ye bon avant ah, avant de travailler na ye déjà tu le regardais aussi quoi. Moi biloko pe mike mike kotaki et voilà. Jusque là mokili pe olinge yeba bo garder ba bonne relation ou bien moto pe na kwe na ye kaka. Non. Tozali vraiment beaucoup plus chacun dans le travail, hein? Chacun travaille. Il vient travailler côté na ye, vient travailler par nga et c'est tout, hein. 2021, 5 ans ya Papa Wemba, oza pe moto ya culture, oza pe temps ko courtoyer ye. Eloko mo esepelisi ngai délégation oyo ekende na Côte d'Ivoire, kozonga na bango bazongi na parfum. Oyo Papa Wemba ayebaki na kotika yango il y a de cela 5 ans, ba garder yango jalousement. Contrairement na bamboka neti na Kinshasa, ah, boye, ba biloko ya bongo ezalaka te, mais na Côte d'Ivoire, ba réussi na kosala yango. Un peu par rapport à ça. Ya biso nanu réceptionniste ya hôtel wana, anga yiba yango. Ce soir, tu es, yo, parfois, Papa Wemba. Ozo comprendre? Donc, il y a un mois après. C'est-à-dire que tozo comprendre valeur ya ba artiste te quoi. Tozo miyeba te, toyeba bato wana bango te. Omoni Papa Wemba, basalelaka ye, bato baposelaka ye première pierre na matonge mpona kotongela ye monument. Mais monument na tilo etongama te. Toyebi valeur ya bato te. Toyebi valeur ya ba artiste te. Tozotambola na politique culturelle nini? Papa Wemba azalaki motu monene. Nalobaka yango, biso tolela Papa Wemba te. Totikala nde émotionné. Ih, fi azalaki monene. Eh, Papa Wemba azalaki danger. To comprenait ye ndele na retard. Côte d'Ivoire elela Papa Wemba. Kenya elela Papa Wemba parce que bayebaki qui était Feu Bokul. Voilà. Voilà. Donc, na kata délégation yo zala été to monika Zakari, Papi Mboma, on est ka moi sélection moka ya la litoyo ya ndeni ya nde ya nde. Est-ce que tu étais contacté aux autres temps qui n'était ou comment? Non non, nous avons contacté hein. Bon, de toute façon, nous ça ne dérange pas. Ba ba kendaki, c'est pour la musique congolaise, c'est pour la culture. Et puis biso totikala ki totikala peka osala pour la culture à boy. Papa Wemba n'était pas là et puis après le 24 biso to commémora qui est na village Chetemba avec Ferre Gola. On était là. Et voilà. Parlons de Ferre Gola, Balobi, c'est comme si Jérémie Yoko pèse ses positions. Parce que ces derniers temps, tu parles trop de Ferre. Au bout de la semaine, côté positif, il y a Ferre, mais côté négatif, nous devons toucher à rater. Pour, parce que comme un Gaulois ou comment? Nous avons nos boyers, artistes et tout. Autour de ngai, na koloba ba positivité na ye. Moi, je suis un vendeur de la culture. Ferre aza na actualité, tout le monde me pose la question sur lui. Alors, quand tu me poses la question, même quand tu me poses la question sur Fally, na sale sinde, na critiqué, na loba mabe pona ye. Non. Moi, je suis analyste culturel. Je connais la culture, je maîtrise la culture congolaise. Beaucoup plus nous sommes plongés sur la musique. Et toza wana te poso otuninga likambo artiste moko na bebela ye. À moins que ya bebela nga na tourne ye pas olelebele. Mais en tout cas sinon, on fait la promotion de notre musique. Maintenant parlons de la promotion. Idée à dynastie et banda qui bien, mais au moment où ok nango les avis sont partagés, bato mosusu balingaka Ferre Gola te disent que non, Ferre Gola se sent faible. Yango wana alinga zwa ba apport à ba ninga pour se sentir fort et comme que ma ma wake up na papa we mana Koffi Olomide comme que ye mora meli ba ninga mbongo ba mwa da musika ndeni makambo ngo kozayela. Et puis les ba ba mosusu pe ba condamner ngo pe déjà acte ngo kolo ba neti par rapport à ça. D'abord au tiko loba ke na pesa position mais au tunga la question il y a Ferre Gola. Donc on répondre normalement. Ferre Gola alali azaki inspiré na Nzambe. Asala musique to album na ye ya sika ayemba na baninga na ye. Atali na baninga na ye bazaki na bango na maison mère, ye nazaki chef na bango, abengisi bango. Lelo fort balika ndenge ezali. Même en termes d'actualité, Ferre reste en actualité pendant plusieurs années que les autres. Ebele, baza na ba talent, mais balimwe. Faute à promotion, faute à, y a, y a, y a manque, par exemple, de la production, de la producteur, ainsi de suite. Bonsoir, Julie Kanisi. Aka ala musape baninga na yeba zonga. Où est le problème? Na cadre ya opesa biso public. La bonne musique. C'est-à-dire que c'est une chose qu'on a eu à écouter il y a très longtemps. Ferre azoyemba babindo mbakoti, Lacoste abibi kotoyo, Serge Mabiala ye wana, Gilles Taza awa, Bill Clinton koto sele. Donc c'est une chose qu'on a toyoka kala a décidé azongisa biso na bilengi wana. Alors bato batika kopesa ngo connotation moko ya bien te oyo ekoki kodécourager ye moko to ekoki kodécourager baninga. Quand tu parles de baninga, c'est que le maman a héritier parce qu'il y a le bin akata mwana, il faut ne wera son dazala. Donc il tant que wera te ya ko ya na été. Non, eza problème te. Wana eza idée ya héritier. Oyo eza idée ya Ferre. Moi je demande ceci à Watanabe. Déjà tobengaka ye boss live, azala déjà na mbongo depuis maison mère. Donc lokola ye azwi idée ya kosala eloko ya bongo na wera na kati, apatiente ata na 2023. Kasi ye pakosala te élection epekisaka disque ebima te. Po campagne ya bamusicien ezalaka na mposa musique. Ozo comprendre? Donc soki ozwi neti nzembo moko ezosala succès, tokolata mpe na campagne, tokolata mpe campagne na député moko. Donc ata bo totiaka 2024 ata 22, akosala mpe eloko mosusu, abengisi baninga nyonso na vie na bango, le roi de la forêt, bango tu baye bayembi mpe kaka. Eza mpe idée wana, eza idée na ye. Ferre azwaki inspiration na ye, ye mpe s'inspiré na ndenge na ye, mais idée ya moninga tobebisango te. Donc so Ferre nde na idée nde ezalaki wera mpe azala akobenga ye. Mais tomoni Ferre alancer nzembo moko boye, on dit c'est déjà écouté, mais ye soki komona ndenge akifere ozwi ntango ayoka nzembo yango. Oyo abeta mwa sente boye. Eza nzembo ya bato soki ya bato bajazz boye, ye azwi yango bi inspiration esili. Tu sais que c'est vrai, tout ce que j'ai fait, je le fais pour toi. Regarde dans ton cœur et mes pensées, je n'ai rien à cacher. Prends-moi comme je suis, prends ma vie. Et pour ton bonheur, je me sacrifierai. Ne me dis pas, ça vaut pas la peine. Te musicien aza non, d'abord bato ba jazz yango olobi nayoka yango nanu te, ce qui est vrai, mais après la musique nous permet aussi ya koremixer jaloux jaloux eh, eh. Na badroit d'auteur. Wana eza masolo mosusu. Moi je parle d'abord de la musique. Badroit wana ekomi justice, hein? Moi je parle de l'inspiration. Oyebi ke eloko moninga ekoki mpe koinspire yo nauti opesa jaloux jaloux eh, eh. Eza musique ya Lwambo na voix ya vieux Lwambo ezalaka na kati. Et puis Fally abakisi kaka mwa baépice na ye, akati kwati mwa matungulu, tomate, tomate ya mbuma, abwaki matungulu, abwaki mungwa, esali mpe elengi. Donc koremercier eloko na musique eza lisumu te, eza yango lisumu te. Voilà, donc continue l'émission. Balobi, comité Clay na Hollande, merci parce que au hôtel l'émission, merci de soutien la bino de partout, vous avez rebellé, je ne saurais pas vous citer tous na kata émission. Dossier oyo ewumeli mwa mukie, oza muto na kata culture, le lot do ngakendo ba tout promouvoir ba so ba kende liboso. Mais au moins là même sous actualité to bien actualité bien sujet mo ekoti oyo ko benda parti ça kita na C. Dossier ya basi ya Fally. Ça pris 2 mois mo bato contenu nango. Mais le lelo on a s'intéresser pour tout na yo, le nom de Koffi Olomide est cité na kati que genre c'est lui le vieux jaloux, il est derrière Niki mpo na kosala yango. Moto abimisa yango eza ex danseuse na biso Anya Star. Par rapport à tout ça, parce que ozo déstabiliser la personne de Koffi Olomide, tu peux dire quoi? Je dirais ceci: Fally Ipupa, c'est un grand monsieur. Koffi Olomide, idem. Nana Ketchup et la dame Niki baza ba grande dame. Moi je suis un grand responsable. Nakoki ovanda te natie kiti boye mpo nabeta masolo ya bavie privée ya bato. Nakoki kolobela mosala, culture na biso, musique na biso, surtout ke Nana Ketchup na Niki babetaka bango musique te. Alors koya koloba makambo na bango boye, ce n'est pas propre. La valeur de Fally, c'est ce que moi je dis. Fally, c'est un homme. Aza na bavaleur na ye artistiquement, aza mpe na bavaleur na ye en tant que humain, aza mpe na badéfaut na ye, mais sur le plan ya vie privée, to protéger baartiste. Omoni, ça fait mal et que les gens bazoya kozwa bavie privée bato, baya koétaler yango na média na ndenge ya mabe. Ce n'est pas bien. Aza na bana, bana bakoli, bamonaka bato bafandi boye, balobama mabe ya batata na bango, ya bamama na bango. Ce n'est pas propre. Moi, je préfère tobeta yango te, tobeta biso basolo mosusu, mais mpo na bavie privée bato ya makambo ya makambo ya ndenge wana ezosalir même biso moko. Soki star aza na vie privée te, wana oyebi, Jérémi o. Star aza na vie privée, aza na vie privée te ndeni? Tomona makambo te eleka na internet kaka nde batiela biso internet. Vie privée ani? Elingi koloba boye, soki star ake na hotel mpo azali na mposa esalama en privé, sinon te fasala yango na podium, hein? Ah, donc loko asalaki yango na podium te, totikala ye aza mpe na posa ezala na plan aire mo artiste mo akoyepa na yo akoti. Mokolo mosusu Ibrator ayaka epa na ngai, bato batondi libanda te, bozala libanda. Ozo comprendre? Elingi koloba boye, ntango aye epa na ngai bongo, aye mpo tosolola makambo mosusu. So eza na podium bongo, mona ngai na ye na podium. Ozo comprendre? Ça dit, ça n'a rien à voir. Alors to protéger mpe bango kobimisa. Oyebi, moto mosusu akobaye yo mpo ayoki lisolo na mabe ya vie privée na yo, amoni: "Ah, vie eza sale." Non, ça sert à rien tobetaka bavie privée bato ndenge wana. Et puis bato bakobenga ngo na motu mosusu mpe na olekana te, babike basa Fally bakabaka te. Non, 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 ça c'est matériel. Wala Ken Piano. Non, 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 ce n'est pas bien. Tobeta masolo bongo te. Donc toprotéger bango na bavie privée na bango. Parlons de droit d'auteur. Tomoni kaka na baréseaux sociaux bakomi un monsieur nga kuna yebi te esika papa Sadiki, je peux l'appeler comme ça, azo revendiquer nzembo na ye, parti oyo Fally mpo ayebi na kozwa yango, et puis ataxe 50 000 $. Est ce que ndenge olobi jaloux, jaloux, est ce que famille ya Lwambo, yo moto osalaka na monde ya culture yango makasi, est ce que basengaki mpe Fally mpo mbongo par rapport à place azali kaka jaloux, jaloux wana? Oyebi, Emungu, mwana ya Lwamba mobali, Emungu azali l'homme de la culture, akokotala makambo ya ndenge wana te. Bon, papa, je crois lokuta monene. Je ne pense pas que Fally aza moto ya liboso asali yango na place oyo. C'est vrai, aza na badroit na ye, eza droit d'auteur ndenge alobi, aza na badroit na ye, mais eloko mona koloba eza boye: lisumu aFally na place oyo ezali kaka mpo aza Fally, eza kaka mpo asalama, mpo aréussir vie na ye. Mpo ngai nandimi te, so ngai nasala orchestre sikoyo, nabeti morceau wana, papa na kotaxe nga ata 10 $. Amona Jérémi Yoka oluka na ye, mais bayebi ke Fally azwa. Oyoki nde esengeli moto ataxe kitoko te, kitoko te. Fally asangi 50 000 te, mais esali kitoko te. Eza nzembo na ye, baœuvre ni œuvre d'esprit quand même. Efaki eluka Fally ti akoki eluke mwana ngai, nzembo eza nzembo na ngai. C'est vrai, œuvre d'esprit basaka nango te, mais après bamama badroit eza na bajustice, eza na babango mibeko ebelebele na kati. Est ce que ntango Fally ayembi morceau na yo, asala yango six mesures? Parce que avant droit d'auteur, avant droit ya mutu ointerprète nzembo ya mutu mpo futa ye, faut komona ba six mesures, faut kokisa six mesures. Est ce Fally ake na six mesures? Eza mwa makambo ebele ya mibeko mosusu mpe ya kobengi na avocat ataleli mpe mibeko kuna elobi nini. Bon, nayebi kaka lisumu aFally eza mpo aza Fally. Lisumu nde kaka yango wana. Komba lisumu na ya mibale te, eza kaka ke il est Fally Ipupa, aigle trois fois hl. Lisumu nde yango wana. Voilà, merci beaucoup, Jérémy Yoka. Lelo boye, entre les artistes, qu'est-ce qui fait que kondima moninga par rapport que M susu aza ayembaka bien aleki nga? Pourquoi lelo boye komi ozoboya ke no moto aleki, mais ozoboya kaka mpo na nko, parce que olingi mpe oza kaka nga mpe nazali? Bon, eza faiblesse de l'esprit, faiblesse de l'esprit, mais eza na baartiste oyo basilisa badébat wana. Je prends un exemple: lelo oyo mutu moko taka kotelema alobaki papa mba boyemba te, mutu taka kotelema alobaki mbanda ye boyemba te. Ouais, mutu te, mboka mobimba, mutu moko taka kotelema alobaki naleki Ferre na koyemba, mutu moko taka kotelema alobaki non, Fally a danger te. C'est-à-dire bango baza bato oyo basisa badébat wana. Neti yana jo moko taka kobima alobaki yo ngai aleki JB, c'est-à-dire yo moko omeka te. Jo moko nde eza boye, naleki Wera, aza te. Donc Baza bato basisa ba débat wana. Et les autres to travailler. Vous êtes des bons chanteurs, ba bons animateurs, mais koboyaka boyaka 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 pe mabe. Koboyaka na ba ingratitude. Bon, et c'est ça, koboyaka boyaka na ba ingratitude mabe. Il faut qu'on ndimaka pe moninga et puis ascenseur wana pe faut ezala. Ah, on ndima pe mwa effort ya moninga moke moke, voilà. Si on par rapport à ingratitude, émission Vasco Mabiala, Autosala, bayambaki pas Ken Piana. Les propos, malgré mosusu azoboya kotanga kombo ya Ferre, on comprend qu'il parle de Ferre. Azokomisa ba secret mosusu, oh, place mosusu bomonaka ba image ezalaka plein, ezalaka nango plein te, tobakisaka biloko mosusu kutu producteur alelaka. Et komona comme si il est bapesi ye ou alors il veut que non a gagner confiance ya Fally, yango azoboma Ferre Gola, et que yo pe oyo mosusu la peine Vasco. Okoloba parce que ça fait parler les gens. Vasco, hein. Vasco c'est mon frère. Est-ce que Vasco ça monteur? Asala montage? Ah, Vasco montaka. Siko abakisa plein ndeni. Wala ya musala ba monter. À part ça, moi je tu sais, j'ai eu à parler dernièrement ah, on a bien affilé. Bosola na bino? Nauti osola na ye. Bazokela epai Ibrator me bosola. Nga naza journaliste. Je suis analyste politico-socio-culturel. Je dois être avec Ibrator, je dois être avec Bina Filet, je dois être avec Fabregas, je dois être avec tout le monde. Nazarana Papa Chéri, Nazarana Manda Chante, Nazarana Ferre Gola, Nazarana Fally Ipupa. D'ailleurs, il y avait un moment, Fally abenga ngai, il s'appelle comment? Mutu mo mtachanga la. Abenga pena Soule. Soule mta libéranga pena mo eloko ya Fally. Ozo comprendre Nazarana héritier Watanabe, quand même ça fait moi temps mikolo to mona ni te. Nazarana batutu. Alors, na sololina bina filé. Il m'a dit ceci, mon vieux, oza ya na biso nyonso. Mais opesa position côté boko. C'est ce qu'il m'a dit. Opesa position côté moko. Na mona pe mission mo boye neti o critiquer nga o dimne nga nga zaleki na yo na zaka poli na na loba mabe mikolo te mais na kamo yo mukolo ozo loba mabe na nga et tout. Na se bina filé. Nga ko loba mabe no te. Na sala na sala promotion na yo. Ba otindelo lien ba lobi bolamu pona yo te. Partout ba lobi mabe nde ba otindela yo. Mais soko moni ke na leza yo limbisanga. Nayebisi. Soko moni ke na leza yo limbisanga, mais dis-toi que Jérémie Yoka est pour tout le monde. C'est pour la culture, c'est pour promouvoir la culture congolaise. Nalobi yango pona nini? Pona koyebisa bato boye. Soko olingi osala promotion ya bina filé, wana posa ofinga Fabregas te. Wana posa ofinga Ibrator te. Bina filé, ana ba nzembo na ye ya danger, ana ba œuvre na ye, il peut se construire. Donc ozana temps ya kosalela promotion sans que ofinga motu. Songo sala promotion ya Ibrator, aza na voix, aza na ba nzembo na ye, songo sala promotion, wana posa ofinga motu te. Songo sala promotion ya Fally. Wana posa ofinga motu te. Songo sala promotion Ferre, wana posa ofinga motu te. Posa la artiste na yo promotion. De même que mon frère que j'aime beaucoup Vasco Mabiala, soka linga so confiance ya Fally, il n'a pas besoin d'insulter Ferre Gola. Il ne peut que faire son travail et puis Fally na retour a repesa ye confiance wana. Mais soki azoluka loba mabe ya Ferre na biloko tobenga lokola neti ba secret d'état, Fally apesa couloir te. Ouais, que un jour obeta ba secret d'état. Nga aza leader. Ba na oloba nayebi ndenge ba leader ba fonctionnaka. C'est-à-dire leader akoki ko utiliser yo. A utiliser yo, soka moni yo, ah, te buta soke na rang ba flatteur. A utiliser yo et puis atiki na ye. A pesa confiance te parce que ozali vendeur ya ba secret d'état. Vasco azalaka litoi pe monoko ya Jésus de nuance. Quel que soit makambo ndenge ekomeli, il peut pas aller kaka aloba ba biloko mo ezozala propreté. Donc voilà ce que je peux dire, hein. Lelo autant bato babaki non, les Gaulois sont faibles par rapport à ba Warriors. Ils auraient dû à quoi? Par rapport à promotion ou alors ils auraient dû à quoi? Bon, wana eza vie ya bato balobaka bongo. Yo remarka te que non, ba Gaulois, ba coup de pouce pene raté par rapport à ba Warriors. Non, na bandeli maloba na ngai. Oyebi Ere moko eza mpe na mwa ndenge bomoni Fally Ipupa déjà ye moko so okende mabe oke justice. Tandis que Ferre Gola so okende mabe ozwa litutu. Eh, donc, eh, yo pena donc côté na ye nde circuit no longwe. Alors peut-être eh, ba fan na bango pe bakena même rang. Ya ba leader na bango po ezalaka nde idéologie ya autorité morale. Certainement eza ndenge wana. Donc ça n'a rien à voir là. Ndenge que non, oh non ba Gaulois ba ko coup de pouce te. Le to moni Karim pe a continuer Warrior parce que a remarqué que non côté ba Warrior de moi moi maramo ezo ke nango moi bien. Karine nani? Ah oyebi ete Karine Mokonzi. Te na oh Karine Mokonzi leki na ngai. Karine Mokonzi wana. Non tango lobi Karine, ba Karine ba koza. Karine Mokonzi ya ba. Karine Mokonzi d'abord aza journaliste. Il peut faire la promotion de tout le monde. Donc voilà, il peut faire la promotion de tout le monde. Ça n'a rien à voir. Kotia warrior ou bien nino nino. Voilà. Donc, on continue l'émission. Ok, nous sommes allés, allés, mais vers la fin de cette émission, je profite pour dire merci beaucoup. Hein, balobi à tous l'Arabie, de partout, de partout. Hein, à Dosenga, mon vieux Dadi Mabibi, Mokona Mombe, na Paris, mon grand frère. Donc, bah, gros, gros bisous. Na yo, bah, tous Jemima Ibe. La linga moi trop, Willy Classe, hein, merci na yo. To hôtel l'Arabie, maman, ko voluer. Mon vieux David Olito, dou, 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 dou. Doux de caractère, ya oyo yango wana ba gros gros bisous, hein, donc le temps que voilà, donc to meka pe kosola ba bino soki engagement ibele la bilo moi trop lelo boye s'il faut faire critique moko ya bien de la personne de Koffi Olomide parce que na minute oyo boye papa oyo n'est plus King Kester n'est plus et comme eh bazaki ba grand mais eh bazana vivre to ba grandeur la moto c'est comme si Koffi ba to ba ba pena kotia na place na été au moins comment boye ba koti oh violeur oh violeur ba danser c'est comme si yenda da muta liboso. Si tu veux faire maintenant au salaire moi critiquer d'un côté positivité négativité il y a la personne de Koffi Olomide, tu peux dire quoi? Je vais dire ceci. Vous voyez Koffi Olomide, c'est un grand artiste, non seulement pour la République démocratique du Congo, mais pour l'Afrique et le monde. Koffi Olomide, c'est un artiste flexible. Il sait s'adapter à la musique, à la style de la musique, à la situation. Nous sommes au Kende. Vous voyez que Corona est au Yawa. Koffi Olomide a sali succès dans le moment Corona, dans le confinement, parce que a yembe la Corona na, na, na ndenge moko boye. Voilà. Koffi Olomide, c'est un artiste oyo tokosaka na ye te. Quartier latin bimisi bato ndenge na ye, ba Seka Mbona, ba Eric Tuti, ba Sam Tshintu, ba Safari de Picho, ba Che Guevara Mente, ba ebele, ba Fally Ipupa, ba Bouro Mpela, baza ebele. Alors, Koffi c'est un grand. Dans le moment vie privée, ba lobela oh violeur oh boye boye, ba aider biso. Master pardon, répondre c'est aza na plateau hein. Alors ça émission azo. Donc ba aider biso koya ko ta ko etala ba vie artiste boza malamu te. On doit quand même les protéger, to protéger aza grand, aw sa musa munene pona mboka. To lingate to loba mabe mingi pona etanga kufa kobise. Pour protéger, c'est pas un problème parce que na poto, faut mettre un concert mondial dossier wana betaka danser de comme zonga pour qu'un empêcher concert aller à la terre. Ezali batu oyo ba sipela ba réussite batu te. Koffi Olomide dossier wana batu basamba justice et la vaille. Ndeni ezongi sous. Bon, na droit certainement basali appel à moi que na yebate ni nezoleka mais na yebi ke basali so bakati dossier la justice mais boko ko sala appel et ça normal et puis après le roi justice la va qui est au tala so ba qui a un problème laissez l'artiste jouer son concert, c'est tout. Pour te clore dans cette émission, qu'est-ce qu'il faut faire pour éviter piratage, donc piraterie dans la, la musique? Parce que moi, même si nous battons les canaux, ah, bon, tu vois, quand on la musique, il y a artiste, comme musicien. Maintenant, qu'est-ce qu'il faut faire pour que tu luttes sur Yango? Et tumba ya piraterie, et ça moi makasi. Et ça peut-être tumba, faut ba réunion, il faut ba atelier, il faut ba, ba conférence, il faut beaucoup de travail pour te longa yango. Mais déjà, une petite chose, bah, bon, t'es comme ça, moi, ben, je vais te baffler. Et téléchargement, ben, c'est bon, t'es à carte mémoire, oh, papa. Mais policiers sont les capteurs, policiers, ben, téléphone, né, tchè la nzembo, après c'est 2000. Non. C'est-à-dire bazoyiba baartiste sous le soleil devant l'état. Tozolobela piraterie, tozolobela comment protéger nos artistes, mais na rond point Victoire kaka mosika te, bamesa ezali, bato baoteka banzembo. Oyo mpe moto yango atelema afinga Fally, moto yango ata mosu azofinga Fally, ma aoteka nzembo ne, donc azolia, aotangisa bana na banzembo ya baartiste wana, mafingaka bango. Donc Mosala Sokoda te, eh? Mais ondeki kutu Sokoda, ondeki kutu Sokoda koma okelokota ba 200 200 na mito, on dirait. Voilà, oza précision te. Ouais, parce que nakutani na bato ya Sokoda, bato moko ya Sokoda na kosisa enquête wana, nalobela yango, nasisa enquête. On dirait bato ya Sokoda balekaka lekaka na batable wana, balokota lokota mwa ba 200 200. Wana ekota sikoyo na poche ni ya Sokoda oyo eza présent yango papa na biso Nyoka Longo ou comment? Dossier Sokoda wana eza motu mpasi ya Josar président en entendant vie na biso Verckys Kamwangana ya boire, ya manger. Leta, tala likambo wana ko eyosala kitoko te. Ve Josar na kulutu Verckys bapotanaka ndenge wana, eza malamu te. Eza lokola neti otika Robinio baswanaka na Wera. Non, elingi ba un grand avec son petit. Mais oui, papa Verckys aza moninga na biso te. Papa Verckys, Verckys Kamwangana, ata ya Josar wabi ke vieux aleki nga. Ya Josar Diogo Longo abi ke vieux Verckys aleki nga, eza secret te. Na fanfare natambola mokili mobimba, na fanfare kaka atambola mokili mobimba. Verckys Kamwangana moninga na biso te. Soki mwana moko boye lelo ayemba nzembo ya Verckys, oyebi ayebi ne pe te, mais vimba vimba ayi to vimba. Oui, Verckys Kamwangana azali bato ya liboso bakoma kosala, omoni, ordinateur. Bato ya liboso bakoma kosala yango na Zaire. Ezalaka te. Bacyber te, yaki nde ye. Dactylo, kala dactylo violence sikoyo. Bato ya liboso baya na baviolence, bayi bato Mobutu apesaka bamoyen, baya pene na baordinateur na Kisasa. Aza parmi bato ya liboso basala studio ya musique na mboka oyo. Aza parmi bato ya liboso baproduisa baartiste. Babengaka ye PDG Verckys Monga na pamba te. Ye bana na bafanda boye, atali abi: "Petit, yaka." Lelo baartiste baa na batalent bao baluka na balabala, Verckys akozwa yo, atie yo wana, apesi yo instrument, apesi yo place ya répétition, asombeli yo bakiti, asombeli yo mutuka, apesi yo ndako. Verckys aza moninga, moninga na yo te. Il n'est pas n'importe qui, c'est un grand patron. Omoni veve center ta baimmeuble, baimmeuble ekoma otongama 30 ans après son immeuble. Ah pardon, bato ya liboso batongi baimmeuble na mboka, ozomona. Donc Travaille mpe na ye. Mais moi, je suis journaliste et je travaille avec tout le monde. Et puis nga nalukaka bagrand. Nga na ndokende ndaka papa Lutumba, nasalaki témoignage moko na concert ya Manda. Nayaki kobetela Manda lisolo oyo ya ye papa Lutumba abetelaka. Donc nga na papa Lutumba totonga Manda. So nabetelaki yango jour wana, il était surpris. Ouais, il était surpris. Bato tu bazalaki, bazalaki surpris. Donc nga banda okende epa vieux Lutumba, tofandi, tobeta masolo. Mokolo tofanda na vieux Verckys boye, na expliquer ye, abi: "Oh mwana, yo ozalaka na mbula nini? Makambo boyebi." Voilà, donc tosala mwa barecherche, makambo ya miziki. Or so nafai na vieux Lutumba, apesi nga mpe baelema ya Verckys ya Mwangana. Esomelaki mpe Verckys, apesi mpe biloko ya vieux Lutumba. So nga papa Wemba asalelanga potopoto, papa Wemba. Donc nakei mpe na chez na ntongo, basali ye manzaka, alambi mpe kwaker, aye nango na table, ayebisi nga: "Mais Jérémy, moi je prends avec ça." Voilà, voilà, si basucre oyo carré ya pembe wana, "Moi je prends ça, c'est pour nous les vieux." Moi basucre koéviter la ate papa wana so ekangaka bien te. Nga alingi pena oyo pena ya jaune wana. Eh, mais yango wana c'est servi yo moko. Atieli nga potopoto, atie sucre. Papa baloli, papa moko simple, mais bato bayeli neti yanke ya budaka bato te. Eza attitude, eza attitude neti vieux Kester. Tovanda nde banda sadi, tovanda mille et une fois, mais tovanda mosusu banda 13 heures ti minuit, tokaboya na minuit po fier bete masola kitoko. Mokende eza te ya tokaka basi apeti yuma. Yo osengaka te, olembi ndenge oza wana mwa moke, luka boro dame. Donc selon yo, Manda Chante, l'avenir de bana oyo eza assuré, c'est ça? Pardon? Manda Chante, ndenge aza nango, l'avenir de bana oyo eza, jusque là otomona yango, ça va? Mais bien sûr que oui. Bana oyo soki Sincèrement parlant, soki papa Lutumba apesaka manda orchestre wana te, mais heure toloba boye ekufa. Parce que ça fait emonani na ba empire, emonani na ba biloko tout. Orchestre mokolo papa Lutumba apesi manda orchestre, tozalaki awa chez Emile Ngoyi Kasongo, Emilton na Lingwala. Natuna papa Lutumba boye: "Papa Lutumba, oza na bamusicien ebele, yo ozwi musicien Wenge, tala décadence, bana oke na Wenge eza, il faut leka Zaiko, oleki Langalanga Star, oleki Viva la Musica, oleki Victoire mpo oyo okóma na Wenge. Mais osali tour molai ndenge wana mpo ozwa mwana Wenge opesa orchestre." Papa Lutumba aseka mpe aloba boye: "C'est vrai, bandeko ebele, bamusicien na ye mingi basepelaki nango te. Balobaki ke baoyo naza na bango baza na mwese te, étoile, baa na chance te. Namoni moto aza na mwese, Manda Chante." Alobi Manda voyageaka, aza musicien Wenge, mais afongolaka baporte mosusu na clé ya bana. Oke Manda akokende na Angola, akemona ministre moko, ayebisi ye: "Papa Lutumba atindi ngai epa na yo." Bakamati enveloppe ya Manda, bapesi. Bakamata enveloppe papa Lutumba, bapesi Manda. Koya boye Kisasa, afuti ticket, aketi ye papa Lutumba, ayebisi ye: "Papa, ye nakomaki na Angola, ministre alonga culture, nakendaki na nkombo na yo, tala enveloppe apesaki yo." Papa Lutumba akamata, akati mpe para Manda, apesi. Abi: "Mais oyo aza na orchestre oyo te, mais ayaka na mbongo na nkombo ya orchestre oyo. Seke soki topesi ye, akoyeba komanager yango." Voilà, tokomi vraiment na suka, mais passage ne koleka boye te. Fo basanti ke nayambaki yo, parce que loro mo bosalelaki confrère na ngai Amiral Chamala, azwanga ntango na ebandeli. Ngai abi non, eloko oyo ekanga noki salelanga, sala mpe mo eloko basanti ke non, olekaki mpe na micro na ngai na passage mpe sala bien. Ndeko ya Congo, mpo na masolo ya culture ya Congo, oyoka masolo ya ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwene mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Eyokani. Voilà, merci beaucoup. Donc, on va remerciement là yo. Et puis, petit numéro à contact, on va joindre facilement. Pour la rejoindre facilement, ils mingi dans 89, donc plus 243, 89, 52, 40, 450. Voilà, tout ça, pour bien contact. Et puis, napesi mbote na vieux na ngai La Fontaine Kilembe, olandaka na États-Unis. Et navandisi mpe petit nanga Bodi Bontolo depuis États-Unis d'Amérique, petit frère propre, petit nanga Stema na États-Unis, na ye France mbangu mbangu mpona komona mama na biso Nana Mbomba, mama ya baorphelin. Nde toa jeudi boye aolia te, asambelaka mpona baorphelin. Bon, akomisanga mpe mwana na ye. Nga aza nanga orphelin te, mais atianga kaka na kati ya bana na ye. Mama na biso Nana Mbomba, napesi ye mbote. Et puis na Chimene Mbomba, nakoti Londres mpona papa na biso Clément Sosongo na famille mobimba, napesi bango mbote. Ndeko ya Congo, mpo na masolo ya culture ya Congo, oyoka masolo ya ndule ndenge ekotambola kaka awa na micro libre. Oza libre, loba ndenge olingi, kasi kofinga te, mpo Jemima Ibele alobi e awa eza masolo ya bato ya mayele 24 heures sur 24 heures. S'abonner na yo, okozwa bainformation ndenge esengeli. Mwene mama ya biso na bino, 24 heures ya information ya culture na biso kaka awa na micro libre epai ya Jemima Ibele. Eyokani.